Coucou mes amis, coucou les amis de Mamie Élégance, bon dimanche à tous, bon dimanche. Lelo naye poto solana bino par rapport à mes émissions changement de mentalité. Naye poto solola, pour na kopesa na ba idée comment okoki ko devenir millionnaire. Comment faire pour devenir millionnaire? Pour na biso bana na Nzambe toza na ndenge oyo tokoki kosala ya on a ko partager idée wana na bino ba oyo baza na posa ya ba ko contredire ngai na commentaire botiki ba message na bino et puis ekezala bien pour to développer encore plus. Pour na biso bana Nzambe, pour devenir millionnaire, il faut couper sa prémisse. Prémisse, cela veut dire quoi? Prémisse, cela veut dire ozui mbongo na yo oyo nyonso okosala pendant un mois. Salaire na yo oyo okosala pendant un mois, ozui yango nyonso olongola ta inventé. Tu donnes tout à Dieu. Opesi nyonso na église, opesi nyonso na église. Donc, là où on paie ça, ce qu'on y a son église, et puis une église, bah on est ce qu'on bateau église, bah qu'on sombe l'ango ba kiti, bah qu'on sombe l'ango ba mbunda, bah qu'on sombe l'ango ba guitare, et puis yo ce qu'on yo au banda ko prier. Là où bando prier, au bando yep Nzambe, salaire na yo oyo au pesaki et pas ya Nzambe. Yango nde secret na biso basali na Nzambe bana na Nzambe pona kokoma millionnaire secret zaka moko parce que eza facilité mutu alongola mbongo na ye ya salaire ou ya zwi ya liboso apesa ngo nyonso to yango moni tozwaka na biso bamwa mbongo tozwaka na biso omona tozo évoluer na mwa bambongo na biso mais omona kaka toza un peu limité parce que topesa la prémisse te. Donc yango secret makasi mpona kokoma mbongo ebele mpo bato mingi ekomi kaso moto akomi na mbongo ekomi kaka oh non asimbi kisi eza bato misusu mpe bakisi wana nga na kokokota ngo te parce que naza moto amonzo wana te mais yango naye koyebisa bino secret mosusu yango oyo ya biso bana na Nzambe mpona kokoma millionnaire okoki kopesa prémisse na yo. Prémisse bapesa yango na mois de décembre to na mois de na Pâques na Pâques okoki kopesa yango mpe na Pâques okoki kopesa yango mpe na décembre na fin de l'année. Donc ba date wana nde oyo bapesa prémisse epai ya Nzambe. Donc opesi prémisse na yo ozomona omona mpe ke non Nzambe akobanda kosalela yo par rapport ya oyo yo okotisi ye niongo ozomona yo okotisi Nzambe na niongo omona vraiment ke non Nzambe akobanda toujours kosalela yo ekomaka problème nyonso to oyo ozala nango oleleli Nzambe na yo Nzambe akozala te mwana ngai apesaki mpona mosala na ye au moins toboyi te l'église mingi ekoma na oka mingi majorité ba faux pasteur ba décourager mpe bato ebele mpona koservir Nzambe ba décourager mpe bato ebele mpona kopesa tozomona même offrande bapesa yango offrande okopesa offrande chaque dimanche mais dîme ezalaka mpona pasteur te mais bapasteur mpe bakoma na bango kolia dîme bakomisa yango ya bango ozomona. Donc yango moni bana na Nzambe mingi bakoma mpe kose décourager mpona kosala bamakambo bongo. Yango moni secret nanga nayebisa bino mpona kokoma millionnaire eza yango wana secret nanga ezali ke bozwa salaire ya liboso oyo kosala ata lere osalaka otiaka te mais soki tokomaka na fin de l'année salaire oyo osala na mois de décembre nyonso tu olongola ta inventé kende opesa en église
secret na nga yango wana. Donc okomona nzambe ndenge akopambola yo yo moko oloba te. Nalandaki émission ya sœur na nga Mami Élégance na changement de mentalité. Alobaki eloko moko na sali yango lelo bakoma oloba na nga ke nasimbi kisi. Ozomona. Donc ezalaka pe nyonso ezalaka kisi te. Bozwi ya bato misusu ezalaka nyonso kisi te. Bamisusu pe bazwaka na oyo nzambe pe apambolaka bana na ye. Donc c'est ça. Yango na ngaki na partage yango pe na bino po bato ni ba comprendre te baba mami elo nyango ongoyebisa biso mpona kokoma millionnaire. Mpona kokoma millionnaire opesaka ba prémisse na bino n'église ya bien badime na bino n'église ya bien. Soki ozopesa moka na église ya mabe yo moko mutu oyeba pe église ya bien toza esuba mikete oyeba ke non église on azokende so na chedim awa nzamba osala ozomona misa te église soki ya ndenge nini okende kobebisa bambongo na yo ozopesa ozomona yo mo ozotikaka pauvre mpona nini pasteur azosalela nzambe ya bien te. Donc c'est ça. Nga nayaki mpona kolobela bapasteur te nayaki mpona kolakisa bato ndenge nini okokoma millionnaire il faut koyeba kopesaka nzambe par na ye kopesa nzambe par na ye et puis yo moko omona kelere yo ozopesa nzambe ozala toujours yo sikoyo nzambe ozala reconnaissant eza loko ozopesa nzambe ozala no toujours reconnaissant ozomona mwana nga apesaka ngai so otangi ata na proverbe 2 22 ou 22 3 mambo na oloba eza na kati wana ozomona. Donc topesaka nzambe po nzambe akaniselaka biso omona ekofacilite yo ata na bapriere na yo ndenge osambela omona ke non nzambe kanisela ngai na oyo napesaki dans ce que je fais pour toi. Seigneur, souviens-toi de moi. Seigneur, souviens-toi de moi. Ozosenga nzambe akanisa na oyo pesa na oyo sala ce que tu as fait à l'église. Tu as acheté des chaises, tu as fait tout. Donc qu'est-ce que Dieu va se souvenir de toi? Ozomona nzambe akanisela ona nini? Il faut kotsara nzambe nyongo. Kopesa nzambe nyongo. Aussi nzambe, souviens-toi de moi. Souviens-toi de moi. Souviens-toi de moi, de ce que je fais dans ton église. Nalatsa pasteur na yo, nasala boy. C'est très très important. Ozomona. Pour un changement de mentalité, il y avait une mission Nangai. Je parlais de tout et de rien pour une évolution. Il y a bino pe ya biso nyonso surtout na oyo bolanda ngai. Ozomona bato nyonso oyo baza na posa ya mabanga na posa botia bakombo oyo bolingana ba dédicacer bino na se ya ba commentaire nanga bokomona na banda ko dédicacer bino na bémission nanga bo baza na posa ya na bwaka bango to na lansaka bakombo na bango parce que mutu so akoko lingana ete yo bwaki au moins te kiza bien te c'est mieux ye moko akomi mami enga linga wa bwaka nga boy moni neti nga bato so babenga nga mami me nga linga nga ba bwaka nga Mami Élégance. Donc eza bongo donc ba balingi mabanga botia bakombo na commentaire na se ya bémission nanga bomona na bando dédicacer bino olie bo lobako no mayozo kwa kabiso tozo boka bisote na oboko na komboni Nisi nomboka camarade na Nounou Bichoki na Londres, ma copine d'enfance privée. Ozomona, yalinga anebo. Ozomona. Lisette Motema, ya vie na ngai Jeff. Ozomona. Sandra Motema ya jolie. Ya pas jolie. Ozomona. Babwaka mutu ndenge alinga babwaka yi. Ozomona.
soki yo olingi na babwaka oboye nga nabwaki oboye moteki na bebisi kombo na singa lula NN YouTube ma petite sœur privée Dallas na maboko ozomona yeki na nga afinga lula afi modéliste motema ya papa mapasa ye moko Nico Misakabo Dallas na maboko yebisanga couple Misakabo na kati ya Dallas bato balingaka na bango babwaka bango na ndenge oyo balingelaka yo so olingaka babwaka yo tinda kombo na yo na ndenge oyo olingelaka babwaka yo na kobwaka yo ndenge olingaka ozomona. Donc couple na Toulouse des plaies na Toulouse bonne guérison merci ndenge nzamba sali na pesi susu ma petit frère na Cape Town Francis Baka na kati ya Cape Town basalam na oyo wana na pesi susu belle sœur na nga na Angola Mireille Kakesa basalam no pe wana na pesi lisusu Yvette na Suisse Diafuta mère double na père double na pesi no mbote ozomona. Donc vie ezaka bongo faut koyeba kopesa nzambe po ozwa retour nango ozomona lea topesaka nzambe tolingaka toyebisa nzambe ke nzambe ye nde mutu azali mopesi na nyonso tozo kopesa nzambe nyongo tozo kokotisa nzambe nyongo lea yo ozopesa nzambe ozokotisa nzambe nyongo ya monene ozomona. Faut toujours donner à Dieu pour nzambe azala toujours reconnaissant moi na ngai apesaka pe ilera yo ozosambela ozosenga likambo na yo oza toujours kotia nzambe na nga souviens-toi de moi nalatisa basali na yo nalesa basali na yo natia bakiti oyo bato bazovanda na eglize wana oko comprendre to ko banomonaka misala nyonso ozozwa bacontre ezobakisama ozomona yo mo mpenza okofanda vraimen oloba nzambe na ngai mosala wana bandaki bafutanga mwa 1200 nde nekomi mwa 1600 malembe na 1600 wana oyo ozozwa ozomultiplie mpe bafaire mpona okoma millionnaire ezaka te kozelaka na mosala moko ofandeli kaka mosala moko ozozelaka salaire wana non. Multiplier bafaire multiplier baactivité ozwi salaire na yo olongola ndambu otiaka de côté epuis mwa ndambu ozosala neti nasomba eloko boye nateka nasala boye nasala okomona compte na yo ezozalaka na valeur. Mais quand toi tu attends seulement nakie mosala na sisi na ye prélever bongo bandako mbongo nini mbongo courant mbongo esili mois passé osali lisusu même échec multiplier bafaire ozotia mwa de côté ozomultiplier mpe bafaire ozomwa bandeko na nga yango ozomwa bato mingi bawumei na poto bazanga na eloko te balelaka kaka mpiaka nayebaka te soki mpiaka na bango ezalaka ya moderne. Pourquoi? Parce que bazwaka kaka salaire na bango baza na eloko mosusu basalaka te yango moni ngai na changement de mentalité naza wana mpe mpona kobakisela baninga baide na oyo bayebaki te bafungola mémoire ozomona multiplier bafaire na yo tiaka de côté obandolela te olela yo nana toyaki mpe mboka mwana poto mboka bana na bana ozomona moto akopesa mpe ide oyo nga naopesa bino na YouTube aza te oyokaka kende ka mosala me bakati oyo nga naofungola bino na kati ya chaîne na nga boye moto ayebi songo aza te
Muta koyebi so ngo ke ngai pona ressaisir moyen na ngai ponza masunga na telema na position ona nango na salaki boy na salaki boy na salaki boy. Muta fungolo azate menga mami nzamba chikati na ngai bolingo wana ya bato. Pona zana bolingo ya bato makasi. Depuis ma naissance, je suis une fille, j'aime beaucoup les gens. Yango na bolingo wana na zanango nazo partager na bino ndenge ni bokoki ko réussir na vie, ndenge ni bokoki ko entretenir mbongo na bino po lobi mbongo na bino ezaka moke te ekoma pe ebele. Ozomona nga na sala ngo na Kinshasa naza toujours bongo tina ya poto na mayele wana. Yango na habité mayele ona nango na partageons pe na bandeko na nga pour baza ko comprendre on a denga bien. Donc na lingi bino mingi baza na posa mabanga bo tia ba kombo na bino ba commentaire bo s'abonner na chaîne na bino YouTube Mamie Élégance TV bo bando so ba conseil ba makamba bien ya vie développement santé famille bo mona ke non biso nyonso tokokende liboso par la grâce de Dieu. Trop de love pour vous. Merci.